Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, Chronique Guinness TV. Place Nini Masolo et Zalaga, toujours il y a analyse organique. Bo tenir nga rigueurité, nazo sala analyse à partir de makambo naza komona na réseaux sociaux. Bino babo za ko benga po bo sala nga mabe, boko beta ngai boko zwa ngai. Je parie que c'est parce que bozo mona ke ba vérité nga eza ko blesser bino. Lelo oyo naza ko memela bino analyse mususu vérité mususu comme ça. Et choqué bino makasi, puisque na kilelo nenge nazo loba, na kilelo, inosbi aleki fali, na kilelo, inosbi aleki fali. Fali azako banga inosbi. Lelo fali aibi ke adversaire na direct eza inosbi. Na niveau ya world, ye binye ke adversaire na ye eza inosbi. Yango bozo mwana na groupe na bangowana, ba groupe ba manike, ba kenpiana, ba mutalikasu, ba robino mundiu, ba gazma weti. Bangwa nisu baza kuforse kocha gaz mawete na Robino Mundibu adversaire ya Inosbi po fali azwa mwa mpepe me telema ke miziki ya Inosbi eza na gaz eza na ba text makasi kuleka fali yango bozo mwana bazo kukayeke alors eloko nini ezo sala sika bako mbake ni na deuxième vitesse vitesse na bangwa mibale eza ko detruire sika foyer ya Inosbi puisque boebi bie soki foyer ya mtu eza destabilize mutako makana faiblesse nde esika nini baze bakomi na meni choy bakende koloba par exemple Inosbi aza irresponsable ah papa soki penza boyebi signification ya responsabilité kombo wana ezo simba na Inosbi emo oyo babengi penza responsabilité eza nde Inosbi MC oyo asala tro na vie amisombela ndako na tongo amisombela ndako azana mwasi na ye na ndaku na azalo katete azako azo vivre na ndaku na ye na mwasi na ye na mwana epi boza kubenga irresponsable azako travail azako beta muziki na ye po ale isa po asunga famille na ye boza kubenga irresponsable Robino o nga na ye bite na ye biko zalo katete sika yo za responsable bambongo oza kuzwa oza kosala na ngoba delire ya pamba pamba me ino spimbongo oza kuzwa azako idea ide baba sinistre na goma initiative ya boza kubenga irresponsable. Yo osala nini? ONG ya pamba oza nangote. Oza simple locataire. E si kanyo sosala kaba repetition na yo, eza ba place ya location. Oke neko se compare kote responsabilité, yo na Inosbi. Na patro o yaza kotinda bino boya komake Inosbi. Fali pupa ngana kendeki direct. Fali pupa oza MC, oza mutu mkolo. Ba comportement ya boye. Telmako lingaka. Kaka balo belo makambo ya bien. Mais elle mutaza ko loba biloko ya bozo silika. Un homme qui devrait être nani oyo muto yaza ko rassembler bato fali pupa mieux oza ko diviser oza ko créer division na kati ya musique muto oyo yaza na soutien na bino bato ba bobanda musique kala muto lokola ino speza ko émerger tellement très bien bolga ki boza lande ba soutien bato boza ko supporter ba musicien wana. Mais osa ko créer division entre ba jeune wana bona ko créer ba biloko moko ezangitina elle boza ko kota sika lelo ko banda ko finga mwasi ya Inosbi muto pona TikTok pona kozala na presence na ba réseaux sociaux bozo benga irresponsable bota la sika tellement que boza éduqué je pense que eza manque éducation manque ya savoir manque ya recherche ndeza ko sala bino. Mutoza na cerveau o eza kosala. Akosala ba recherche na ye, aye ba makambo nini eza a la page lelo. Monde ya lelo eza monde ya technologie. Soki rebo boza komona na TikTok na ye. Parce que de nature na to yebi aza danseuse, aza chanteuse, aza mannequin, aza figurante na ba musique na ba musique ya bato. Sika mwana mwashi wana aza une femme populaire aza figure. Figure publique. Ce qui m'a bini biloko à sali makamone na TikTok, nde komi se irresponsable. Et bongo ba Beyoncé. Et bongo ba Beyoncé aza na jazz aza billionaire. Millionnaire était billionaire. Le premier billionaire ya ba rapper. Jazz. Moi si na e Beyoncé aza na TikTok. Aza na ba Snapchat. Makamone nyo soza nango. Pona ko garder toujours présence na ye. Na public na milia ya na milia ba ya ba entertainment ba milia ya ba ya ba
ya showbiz. Mais lelo boza komona rebo chulo. Aza ko sala même chose, eza ko sala bino pasi. Eza ko sala bino pasi pourquoi? Ba oyo baza ko vivre bonheur na ba ki makambo ki couple, na ba musicien belé eza inosbi. Muto oyo aza ko vivre penda vie ya couple oyo babenga ka vie heureuse eza inosbi. Puisque yena mwasi ne baza ko matcher, baza ko matcher na makambo ebele. Bango nyoso balingi ko kobina, bango nyoso balingi ko yemba, bango nyoso balingi ko makambo ko sala ba blague. Couple oyo eza ko évoluer penda eza ko vrai bien na kilelo, eza couple na bango. Puisque bakutani penda baza ba parfait na makambo nyoso, bango nyoso balingi ba délire wana, bango moko bango balingi kobina, balingi koyemba, biloko wana sika bino bokene kopekisa bango mutu lokola jazz eza plus de azokene so na ba pemena 50 aza osala biloko wana ba paf daddy alekisa 50 deja aza osala makambo wana et puis mutu lokola rebo ndebo pekisa ye. Mais en tout cas manike na Robino Mundibu boye kola système ya sika bino moko kaka boza wana boza na ba même délire oyo barebo bazo sala eloko eza ko sala bino pasi nanu Robino Mundibu eloko eza ko sala yo pasi c'est parce que nanu za ozwa mwasi ya niveau ya Robi ya nani ya Rebo Chulo te tellement que yo moko oza ko apprécier nanu kitoko na ye sika oza ko luka azala na mutu moko responsable mo tellement que ozoye ba ko définir mo responsabilité yango za ko loba bilobela. Mutu aza mwasi aza kumba mutuka ya cher baranja ya 2022 Corvette ya 2020 oyebi pri na ya biloko wana mwasi aza na ndaku na ye inosbi apesa ye makambo afandi sa ye bafandi penda foyer efanda oza kobenga ngo responsabilité sika yo tango supe mwasi aza te Robino Mundibu oza locataire place osala ka repetition oza eza ya kolue. Sika yona mutu oyo nani ki est responsable? Ki est responsable? Ba muziki oza kolobela nenge ya responsabilité inosbi makambo nyoso aza kosala na muziki. Soki eza festival aza tête d'affiche. Yona noto mona yote. En tout cas, côté raisonnement mwana mungai na kingai, je ne suis même pas digne ko ya kolobela Robino Mundibu na télévision. C'est inconcevable na ya kolobela ye. Naza koloba makambo puisque naza ko s'attaquer directement à Fally Ipupa. Fally Ipupa bino bobo za kolobela ye bandi ko finga, bandi ko menacer foyer ya Inosbi. Bobo sana teke Fally Ipupa azana foyer. Mwasi na ye pe aza mwasi ba Snapchat. Pona bango, pona bino na soki nana ketchup wana aza responsable pona ba Snapchat wana mwasi ya mukolo boy aza pe figure publique ete aza pe danseuse ete aza moyembite me biloko azo sala bozomo nango normal sika mutu oyo aza ko vivre na vie ya ba réseaux sociaux vie na ye eza musique eza ba biloko wana boza ko mona ngo irresponsable il faut ko za la bête quand même pona ko réfléchir bongo mutu lokola mani ke je comprends akoli déjà anuni azoye eza biloko alekaki na kati te. Era za ko ba mwasi fana na se. Eske baza nani mutu ebi soke Rebo Chulo za ko telema. Afani na se setini femme responsable aza na mwana azo vivre vie ya ki mama ya foyer na ye. C'est ça ko zala nanu pose azana nu ena mobali. Et puis azash na ndaku na ye. Aza ko garantir mwana na aza ko garantir nini education pe croissance ya mwana na ye. Et puis, oza kubenga immature, oza kubenga fana na se, il faut qu'on zala vraiment idiot, il faut qu'on zala vraiment donc mutu moko boye aza ko réfléchir te. Soki obandi ko kote la penza makambo ya ba vie privée ya ba Rebo Chulo. Boza la pre ya ko recevoir ba coup et pas ya nana ketchup. Boza la pre ya ko recevoir ba coup wana. Puisque batu nyoso bayebi deja mutu atinda kabino. Batu nyoso bayebi mutu oyo aza sima ya makambo wana. Soki lelo tozo mwona Robino Mundibu aza ko tele maza ko loba n'importe kwa. Si paske toyebi mutu aza sima na ye. E pui, mutu aza ko loba ye aza ko pesa batu leso morale ya responsabilite. Mutu aza na incapacité meme ya ko tele ma, ya ko se comporte meme ya ko se maîtrise deva ba journaliste na ba television. Musicien irresponsable, incapable à tenir émission, ça qu'on l'a qui s'abat tout misapi. Aza qu'on l'a qui s'abat journaliste misapi.
oza kuimpose impolitesse na yo na public et puis mutu ya boyebalo bakazara arana responsabilité wana sika otoza kolobwa otoza komona e pa robinu mundibu eza makambo toza komona na caméra nde aza ko se comporter bongo caméra liboso ya caméra e bongo sima ya caméra eza nenge nini puisque mutu nyoso aza ko afficher comportement ya bien na na media liboso ya bato sika sika bato bazate na sima ya caméra je pense que ba musicien ya Robino Mundibu bazana kati ya détresse bazana vie moko boy pendo balobaka ya janam oyo nde mutu aza koya kolinga ko manquer respect na mutu lokola inosbi un homme qui respecte ses engagements, un homme qui a un résidence fixe, un homme qui a une carrière, il y a musique. Mutwa sali sa batu ebele na musique. Mais Robino yo makelele, même tu ne réfléchis même pas avant de répondre à ma question. Lelo komi komona wera on dirait sala eloko te na vie na yo. Tellement kolingi koloba, oza koloba, oza koloba. A force ya koloba babilobela, yango bozo beta kama baku ebele, bozo sala baere ebele. Mutu nyonso oya ebike media e matisaka pe kitisaka ba musicien soyi ba rebaza ko poser aux questions zala na maîtrise ezana ba ke on ne répond pas à toutes les questions ezana ba question oyo ba ko poser au koleka nayo okoyeba ndenge ya ko gérer émotion nayo boza pe question wana mais toi tu ne sais même pas ko se maîtriser devant micro impossible oyebi bien ko za liboso ba caméra ou ba baza ko mtala yo eza en direct mais tu te lâches comme ça seulement tu te lâches. Et puis, osa komi benga artiste, osa komi benga figure publique. Mon cher ami, bino ba mes chers, oboza kota la ngai na meni choyo. Robin azana fitir na musique na eza ko s'annonce tellement sombre. Eza vraiment sombre. Musique ya Robino Mundibu eza sombre. Je ne pense pas qu'il y a aucune musique na ba comportement oyo. Aucune musique te. N'esprit ya bien, otoza komo na nde toza koloba. Comportement ya Robino Mundibu eza kolakisa incertitude ya carrière na ye. Yango kozala kaka na fali eza komisa yo impoli na niveau wana. E bongo soki bo bokomola la bokomo vivre ndako moko. Kaka oyo ya kobenga ka ko peso ka mwa appel okomi oza ko manke batu respect na République Mobimba. Ba journaliste nyonso zo mwa bango eloko te. Kaka pona kozala a bonne relation na fali poupa. Bato ba l'équipe fali baza ebele. Je pense que 90% ba musicien ya Congo ba l'équipe fali. A part yo, puisque oyemba kana yo te obetaka ba générique, il faut pe ba yembela yo et puis ba nzembo ya sanité kaka. Nzembo normal oyemba eyebanite. Nyoso zaka ka ba sanité. Miso na miso sanité. Tiana no boy, est-ce que mutu normal a ko lobela penda biloko wana? Nga naza kolobela makamboyo nazo ke ne direct na fali puisque soit to moni tu vois les fils tu vois les pères ils sont être mutaza ko mona yo comportement nayo butaza ko tinda yo eza papa nayo fali alors fali pe il faut aller ba ke era za ko kubuza ko lobabilo ko na bobanda ko asime puisque nana ke chapa za mwasi ya fali ah bo finga ki jibe ke za divorcé bo finga ki ye yang aza libumu yango mwasi ya kimaye fali aza divorcé te. Il est pas à divorcer, moi c'est à liboso. Moi c'est à mi balé à balaté, ba fandi kaka. Comme ça, il y a des faits, ba fandi. À balaté. Il n'a pas à zana fierté. Pour n'en aille, c'est l'homme le plus responsable de la génération. Autosa, comme on a ba musicien. Le seul musicien, oyo, aza comme rimena moi si na e baka mouyon, c'est ça au kende à bon terme. Côté musique, côté koyemba, côté loyenge na kachanda, ko baza ko sepe. La bozo mona baza bien. Et puis yende moutou boza ko. Bolingi ko menacer. Boko kayete puisque soki étoile les a déjà ko briller. Soki eza likabo eza penda pe bénédiction ya Nzambe. Boko sale loko te boko loba na bino ti boko lemba. Inosbi akozala na eka kawana pona ko évoluer bino bozolo bayaza ko kende kaka. Boko banda ko loba yaza ko kende. Eza ko lakisa ki bozaki motema mabe. Mutu lokola yo so ngana za kande inosbi nena ku approcha kayote inosbi asali so na Côte d'Ivoire yo Robino Mundibu inosbi asali sa na Côte d'Ivoire mais lelo ozana ingratitude prochainement so ki likambo bo salemi yo moko okoyeba yo moko komitu na pourquoi okomi na situation oyo
ozo manke ba journaliste, ozo manke ba musicien, nyo suka ka pona Fally. Fally aza pe éternel été. Il faut que ba ke succès au Fally aza la ki na nguna 2015, na succès avec 2022, succès a Fally eza na moitié et kitin makasi. Eza sou Fally to yebate. Fally aza akoma déjà na apoge azo ke na déclare. Ba vérité yango wana. So bo sepeli na ngote eza par na bino. Oya ko benga pona ko menacer. Je m'en fous na koloba makambu oyo eza na nzela toujours. Menga jamais na kobima kawa muto amake inosubi muto amake riche na ke ko bana ko beta yo na ko je ne peux jamais faire ça puisque eloko za koloba eza analyse na yo et ça n'engage que toi. Menga na zo loba makambu na ngai analyse na nga ça n'engage que moi caméra na ngai ba minda na ngai et puis un petit voyou na niveau ya Londres abengaka plus de 3 fois que akosala nga mabe so na bandiko continue kolobela Fally bongo na koloba puisque c'était non public. Ba petit ken pia na baza kofinga chaque jour. Baza koloba ba isanite bozo kobetela ka bango maboko. Mais so muto alobeli sika Fally bozo monango mabe bozo ko menacer bato. Boko kangaite. Nga na za doc muto na lobaka ba vérité. Na za muto pena na melaka pena na melaka lukutate na za muto pena na lobaka ba vérité. So vérité za na koloba yango. O me manga epa ite nga na za Gilmas. Do Gilmas pendant na koma na yaki na nga na réseaux sociaux ko imposer pe ki analyse organique na ngai ki analyse bio na ngai olingolinga te ko mesana na esprit ya bien bo ko mesana nango lelo toza o continuer bien tozo sala makamu na biso na force na biso en tout cas je pense que image boyoki image za la eza nango bien son je pense que ça na hauteur ceux qui vous sentir que son ezobeta ezo sala bien te soit image ça bien te bo pesa nga bo changa na temps bo signaler nga comme ça na ba ndenge ko modifier makambu puisque o eza studio eza place ali sécurité eza place oyo na obanda ko yamba batu ebele na chaîne oyo boko sentir kala mingi te ba changement de données dans les jours à venir. En tout cas on est ensemble, je vous aime trop et à la prochaine.